Moi, je me pose des questions dans ma tête. Est-ce qu'à faux pétage, et ça tata, m'a tapé cette inspiration? Tu peux otali moi si, otali sima, otali liboso, olobi tena sala à faux pétage. Bien-aimés dans le Seigneur, je dis bonjour, bonsoir, sans dépend que de l'heure vous suivez votre serviteur Siloé Pambou, le pasteur Siloé Pambou. Moto moli mwasali laka. Ngana moli moto betara fara. Et le na Congo Progrès International CPI 243, toyeli bino makamba malamu oyo boko sepela nango. Et avant que tout les kana makambo na linga ki ngai pasteur na bino Siloé Pambou tozwana no temps ya ko élever nzambe. Tozwa temps ya ko pesa nzambe sika na Bible lobi dans toutes circonstances rendez continuellement grâce à Dieu parce qu'il est maître et à temps per circonstance. Et na linga ki sika bozali to tombola maboko likolo to banda ko élever nzambe na nzembo moka kitoko oyo bino bolingaka. To yemba ngo elongo nanga e ozala malamu. Quand on se siko ozali to élever nzambe o asala likolo pe na se Bible lobi ete quand vous élèverez le fils de l'homme vous le verrez de quoi il est capable. Yemba nanga nzembo ya adoration esika ozali pona kotombola kombo atata. Rama kata masakara mabunda. Rama funi kuru sakara masa. Rama bindiri kisukuru musaka. Rama sokoto rama kiaza. Hallelujah. Yemba nanga nzembo adoration pona kotelemisa ngwenda tata. Rama. Wapi bolingo olaka kingai. Seigneur Jésus o prometa kingai. Wapi bolingo olaka kingai. Le roi des rois o prometa kingai. Yeba se. Kosomba nanu serkeite. Peut-être bolingo ngwe kola muka rema sokoto rama kasaraka. Kochango nano na libulute. Bolingo sengi réanimation. Hey. Padoko yebisa na bajalute boinga. Bakoyande ko sekanga pe bacholingai. Po bazelaki bolingo ngo ekufa. Bolingo ekoti morgue. E makoso maraka mabondo raka shikebenedeke. Masoko to makaya. Mabindi riki makaya. Mafuni riki makaya. Ramakosa. Le Saint-Esprit me pousse à faire quelque chose, à chanter une chanson très profonde. Nzembo na olinga na yemba ngwe sika bozali boyemba na nga elongo. Eza nzembo etombola kangwenda mokonzi. Yemba na nga elongo. Ndizebye mama dina dia kuketi bweti zikala. Oyoyo ndizebye mama zina dia kuketi ramabo seteriama. Ruka masankara masa. Molimo mosantu tanga salaka makambu na ye batebele bandimaka te. Molimo mosantu tanga banda koloba batebele bandimaka te. Nazoloba ngo naza prophète, pasteur. Oye molimo asalelaka na kisasa mobimba. E moko ta kokani na nga. E makambo nga nalobaka na CPI 243. E bele batiaka duto. Meza makambo o molimo mosantu atiaka katanga rema bondoroko masiaka. Molimo azoloba na nga makambo bien. O nazolo balelo. Navana lo bango. Nazana posa. Batonyoso bazana bandako bazolandanga. Esika bozali. Le président Jigal Kasongo, chef de terre. Esika ozali. Nazana posa. Otindelanga $200. Ezana na prophétie à monene o nazo bongisa o kola pesinga pona yo. Soki nazu $200 wana. Omona makamuni nzamba osale pa na yo. E bande konoso batelemi na CPI 243 bazolandanga. Eloko na ye nango lelo. Eza oyo molimo atieka tanga. Eza oyo ezo tambola. Ezo tia bulu yeke na ba famille. Ezo tia bulu yeke na monde. Batobele. Bazolo ba n'importe quoi. Pona mboka na biso Congo. E bazo kosa. Nga molimo atie makama bien pona ngai. Na ye ko finga te. Naye koloba mabete, mais naye koloba. Oyo molimo mo santo atieka tanga le pasteur Siloé Pambou.
Et makambo na oloba, eza makambo ezaka lokuta te, eza makambo o molimo mosantu azoloba, nzamba lobi Siloé kende loba. Et lelo nazolobango. Nazolobango. Likambango eza nini? Lelo nazolobango. Masambukidi. Le monsieur Masambukidi, je parle à vous. Je parle à vous. Le monsieur Masambukidi. Nalola, ba ange batomboki. Nalola, ba tindinga malo, ba lobi pasteur Siloé. Les cas na Congo Progrès International, l'obela sur monsieur Masambukidi. Azotia tapage na Congo. Monsieur Masambukidi, ozo ningisa batu. Batu baza à l'aise te, olongwe na makambo église, okotiti na makambo politique. Monsieur Masambukidi. Talaba kakozobeta. Kakozobeta. Et comme il faut affecter batu. Talande affecté de fait Boulamatari. De fois Bossani Kazaki, asa comédien. De fois Bossani Kazaki humoriste. Makoti na makambo Masambukidi. Aratiango nanzoto na ye. Monsieur Masambukidi, tu as touché le cœur de Dieu. Ramabo seke yamasa. Rema sokoto makaya kaya. Yema funi ukuma kaya kaya. Reba saka. La Bible dit vous recevez une puissance. Le Saint-Esprit surviendra sur vous et vous serez mes témoins. Mais c'est Masambukidi. Et là qu'on a l'ina le banayo. Oh mon limo mon sang toi tche katanga. Et ça y a ma bé. Et l'ingé di banamunoko. Je sais que là où tu es, tango yo kamakamboyo. Oh là. Mon limo mon sang toi tche makambo ponanga. Na lo benayo. Et ça somo. Masambukidi. Ozoboya. Tata wa tindanga. Ozoboya. Tata wa sala kananga. Molimo wa sala kananga. Et lelo molimo wana atindinga na loba na yo. Ke makambo zo sala. Ezali malamu papa. Ozo sala makambo kitoko vraiment. Je passais à la télé pour te féliciter. Le monsieur Masambukidi dit vraiment tu es congolais, tu es quinois. Makambo zo sala vraiment. Ils ont touché mon thème. Ata batu ba telemela yo. Nga na eko soutenir yo. Ke ozolo ba makambo bien. Kende liboso papa. Ceux qui ba homme politicien, ceux qui ba ta politique, ba kolanda yo te. Ah Congo e ko na libulu. Mais ceux qui ba kolanda yo, makambo bien za liboso no papa. Félicitations. Je sais que na makambo no sabolamu bitumbezanga raté. Mais la babitumba ne se sont comme là yo. Luka toujours au pénétrer l'iloba oh le molimo mon sang tche kat na yo. Atana mulili pénétrer, atana wapi pénétrer un jour. Bakoyo kayo. Ce que simba kite na moko, tiango atami balé, atami sa tu pénétrer. Bato baroyo kona Congo. Tala batebele ba on est quoi nié makamuna yo mais lelo hein. Il y a beaucoup de gens ba télé na TV kolanda yo oh lo ba vérité. Maintenant senga na yo tango ba no ba vérité no ko bossa na raté le pasteur Siloé. Parce que ngape molimo asalela anga. Nga molimo asalela anga. Molimo asalela anga. Na vanda mingi na adore. Yango Bible lo bete il fera la différence à celui qui le sert et celui qui ne le sert pas. Biso tozo bateau nzamba ça la différence. Donc comment ça n'a rangaté? Comment ça n'a rangaté? Et nazolo bango na batutu o bazo le kanaba TV, bazo le kanaba internet pour na kolobela likambo eza nango faux, apesa on ka forme pour luka base. Eh! Bosalango bien. Bosalango bien. Moi votre pasteur Siloé Pambou na sala ango bien. Nga finga raté na sala ma bête mais na lobaka c'est que le Saint-Esprit me communique. Moi je dors avec le Saint-Esprit, je mange avec le Saint-Esprit, je chante avec le Saint-Esprit. Makamnanga nyo se tambola na molimo musantu. Imaginez un peu. Avant de continuer, molimo zo ebisanga na yemba nzembo moko. Ramabose.
Nzemba ngo eza nzembo moko e touché mitema batu. Nalingi tango na oyemba ngo yo muto olanda nga na TV. Zala concentré. Tango na oyemba ngo eza nzembo adoration. Yo siko ozali banda ko bondela na sa mutema maladi nyonso za nango. Ezala ya butu, ezala ya moi, na nzembo na oyemba ezolongwa lobelanga amen siko zali. Na yoki ote ganga makasi amen siko zali. Ganga makasi ba voisin sika baza ba comprendre ko olanda nga na TV na Congo Progrès International. Ganga amen. Kanga misto yemba nzembo. Yemba nanga elongo. Manulu vaka yo tikanga na mawa moteme komo betanga lokola mbonda. Nalela na monoko nini papa poyo ndimanga. Talanga mwana na yo na tondi susi pona kozela yo. Yoka na kozela kayo. Ye masia ye luvaka yokanga mawa ndenge na zolela kayo. Reba bose ye maloué ye luvaka Merci cher Saint-Esprit. Nzambe na ngai ozali na likolo esika yolona mamu azala molongani na ngaraba bose tope mobomi na ngana yeba na yeba rababosete nazali sekozela mokolo kozonga pona kota nanga tana lola tala nazali matanga oyo ezanga muwei reba nzoka na kozela kayo rama bosete ya masokotoro makaya kaya ye mafuni nukunu ye mabindiriki yebe le Saint-Esprit est à moi nzamba pambola yoyo miyembi na nga nzembo yo nayebi ke nzembo esali ba grande chose na vie na yo esali ba grande chose soko moninga na Congo Progrès International ko zapaka ngate ko lekaka ngate naka na makambo ya bio molimo mosanto atiaka kati na ngai. Et pour clôturer, je parle toujours à M. Massambukidi. L'ité a pété yango. Nazo pesa na yo, monsieur. Conscience. Ya mutu. Mutu ye moka muta ye bango. Si c'est vrai, papa, makambozo loba, eza ya solo. Tika nzambe na lola, atombola yo. Et si c'est vrai que conscience na yezo loba, que na oluka base, ton na oluka kake loko, sachez-le bien, la Bible dit, on ne se moque pas de Dieu. Là, je suis sérieux. On ne se moque pas de Dieu. Mais ce que j'ai vision, Tata Nzambe a pesio, olobela biso na Congo. N'abo que le ba fleur. N'abo que le ba fleur. N'abo que le ba fleur. Merci beaucoup. Naba ebaso bazolanda ye. Merci beaucoup na Dofé Boulabatari. Merci beaucoup na Batutu bazolanda ye. Na pesi bino merci. Mais boye banini bozo sala. Peuple congolais a peuple moko sacré. Batuchara bangote. C'était juste ça. Yango ndenga na yelaki na loba na Congo Progrès International. Na bomba kate so nga molimo ayebisinga. Et nazanga kate so ki molimo ayebisinga na lobaka. Et lelo na yeko loba oyo. Et panzana partout na internet. Bosala ba partage, bosala ba commentaire, na ba WhatsApp, na ba Facebook, partout. Message on a lobby lelo et kende parce que ça profond. C'est le Saint-Esprit qui m'a communiqué ça. Le pasteur Deniles, le prophète Deniles plutôt. Nayoki, afro-pétage. Moi, je me pose des questions dans ma tête. Est-ce que afro-pétage, et ça tata, m'a tapé cette inspiration? Topé otali mwasi, otali sima, otali liboso, olobi tena sala afro-pétage. Topé olobi, na lukakaka base. Mais moi, je te conseillerais le prophète, étant que moi, je suis ton ami, le pasteur Siloé Pambou. Nayebisiyo. Retourne-toi dans le passé, quand tu étais un prophète des nations. Tu parlais de choses vraies. Soit disant que le Saint-Esprit n'est pas communiqué.
Et na tuni question, lelo molimo ngo azaka ka toazate. Nga soki a fond pétage bimi na robina nanga na kobina et ce na sepel nango na rosala ba partage na rolobela. Mais je me pose des questions. Ezali message, il y a Tata Nzamba tiena yo étant que prophète des nations ou bien Ezapono Lukabez. Je m'arrête par là. Makamuna lobi une mission est très profond. Ceux qui va comprendre nango, bo pe sanga raison. Ceux qui va comprendre nango te, bo pe sanga raison te. C'était moi votre humble serviteur, le pasteur Siloé Pambou. Le pasteur qui parle de la part du Saint-Esprit. On a ça la rezaka molimo mosonta tchaka tangai. Et na yaki na Congo Progrès International pour na koloba. Ka ya muke mais est cartonné. Ka ya muke mais batu ba ozo part. Nasukiao. Nasukiao. Na osuka boete, na osuka na nzembo. Basila basila basila. Basila wo. Fabrice yasila asila. Lupango bateka bateka. Baketi na kasavubu. Balase na matete. Banini na nana yembi nzembo yo. Ah! Bina filé. Nzamba mona bino, tokutani na prochaine émission, tokolobela makambo mususu o na uti oloba na suka. Fabrice yasila. Tango zalaka na ville nora yo sila kate. Nzamba pambola bino, que Dieu vous bénisse. Bosala ba partage, bosala makambo ndenge na ndenge ba commentaire et kende likolo chaîne na biso Congo Progrès International et mata likolo. Merci beaucoup.